Radio Zumel 1000 ezali radio oyo ya bino ba peuple oyo bozali koluka vérité esika ezali yango wana tolobi na bino ete bolandaka Radio Zumel 1000 po ete Radio Zumel 1000 ezali radio oyo ezali kobimisela bino ba vérité oyo bokoki koyoka yango esika mosusu te kasi Radio Zumel 1000 epesi bino occasion po ete boyokaka nyonso oyo tobombeli bino na kati na masolo ya mokolo na mokolo. Ndeko mobali pe ndeko mwasi ebongi na bino koyokaka tango nyonso Radio Zumel 1000 po ete ezali radio oyo ezali kolongola bato kobanga pe kopesa ba information oyo ezali penza kati na bosolo yango wana ndeko koluka mosika te tala Radio Zumel 1000 ezali pene na yo yokaka Radio Zumel 1000 po ete ezali lokola vitamine B oyo ezali kokota na kati na nzoto na bino pe kopesa bino santé. Radio Zumel 1000 Radio ya vérité. Radio Zumel 1000 pour radio on ezaka matata à partir ya suki ezaka suki na France mboka na Belgique na Allemagne Monte volcan qui yangoya bien Keba Zumel 1000 ezope kisa biso makambo oyo soki ngami ko na komi ebotu nanga so na komi ndeni ngami ko na komi soko sakai nanga kaka na bengika Zumel 1000 po radio wana non en tout cas félicitations yo koloba nini po na Radio Zumel. Avez raison aïe. Bandeko babolingo mbote na bino baibomesana kolanda Radio Zumel 1000. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi pona kopresente bino ba émission na bino bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo lelo ezali mokolo oyo tokolobela bino na oyo etali bongo Mama Olive Lembe ndenge nini bato mosusu badiabolizaki ye pona koloba ete ndenge ezali wana azali na poison na nzoto pe kala mingi te azali kotika biso pe azali kokende vers Lilita. Yango wana bandeko babolingo na nzela ya ba elema oyo eutaki kobima sima ya mikolo nde etindi ekipe ya Radio Zumel 1000 tokoka kosala émission monene na oitali bongo bomoto ya Mama Olive Lembe pe na bato oyo basi balakelaki ye liwa oyo balobaki ete azali kokende vers na Lilita. Yango wana bandeko babolingo émission ya lelo tokosenga na bino bolanda yango na bokebi penza pona komona ndenge nini bato mosusu bazali awa na poto okomona tata mosusu azali komibenga responsable soi-disant yende moto alamusi ba Congolais na pongi mais tata monene azali kotika kokosa te na libandi na moto bandeko kokamwa. Yango wana tokosenga na bino bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali lelo bokozwa masolo ya mvimba ya Mama Olive Lembe
ndenge nini tokotalisa na bino ndenge mama Olive Lembe moto balobi ete azalaki na poison na nzoto pe akutaki na koma pe moto balobaki ete azali kozela kaka akende vers Lilita da kolakisa bino ndenge nini ye alongwaki na Kinshasa na motuka ye moko azali kokumba ti na Bakongo pe olongwa na ye na Congo, République démocratique du Congo, kokende ti na Sénégal. Moto balobaki ete azali na poison na nzoto. Bandeko soki botali tata oyo abandaki kopesa information na bandeko na ebite tata wana sila soni na mitunaka bana na ye tango batalaka tata na bango na misu na ebite soki bana yango balobaka nini na kati na motema. Je suis sûr balobaka kaka toza na tata moko ya lukuta. Mais tata yango pe alingi kotika te lokola lokute pai na ye koma nango lokola laisser passer azali ko continuer kaka na makambo na ye kasi yambo te to konta na kati na masolo yango malamu na kosengana na papa Botamba kuna na régie betela biso mwa loyembo moko e bongo sima tozonga na kati na masolo na biso ya mokolo mwa lelo s'il vous plaît. Radio Zoumel 1000 pour radio wana ezaka matata à partir ya soki ezaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne Monte volcan qui yango ya bien Keba Moi, c'est la mobile, d'accord. Bonsoir, c'est bon. Bonne famille, bon gars,
a fait la force. Il a fait la force. Il a fait la force. Radio Zoumel 1000 pour radio on ezaka matata à partir ya soki ezaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne Monte volcan qui yango ya bien Keba Merci papa Botamba pona loyembo kitoko siliko bete la biso bandeko babolingo ozali bozali bino moko koyoka baloyembo oyo na tango wana ezalaki ko inspire biso baloyembo oyo ezali ete uzwa koyoka maloba pe ozali kozwa leçon ezali lokola banzembo ya lelo te oyo komona musicien ya bandi ebandeli ti na suka boza koyeba te alobi nini yembi nini kaka bozoba na bozoba yango wana banzembo oyo ya boyende ezali banzembo moko oyo tango ozali koyoka ozali kozwa ba inspiration moko oyo yo moko na banzi okoloba ete ya solo penza bayembi na mboka na biso bazalaka bandeko babolingo na tango oyo tozali kokota na kati na masolo na biso masolo oyo tokoloba lelo pona oyo etali bongo mama Olive Lembe ndenge nini bato mosusu balakelaki to bakabelaki mama Olive Lembe liwa oyo balobaki ete mama Olive ndenge azali wana kala te azali kokende vers Lilita pe akokotisa motu na ye na cercueil
lelo tokolobela bamasolo wana nyonso tu mpona kotalisa ndenge nini tokoki komona tata monene na libandi na moto akoki koya kaka na liboso mpo abanda kobetelaka bakongole bamasolo moko oyo ezangi ebandeli motu na makolo masolo moko ezanga tina mpona koloba ete ndenge ezali wana mama Olive Lembe azali na poison na nzoto mpe kala mingi te azali kokende vers lilita. Lelo tokolobela yango nyonso mpona kokoka kotalisa na bakongole ndenge nini Congolais azali kosila valeur na bato oyo bazali komibenga ba responsable mais tango bazali kofungola monoko na bango mpona koloba bozali komona lokuta nde ezali kobima kaka na kati na bango. Yango wana bandeko tokoyebisa na bino ete bolanda penza émission oyo na bokebi mpona koyeba eloko nini oyo tokoyebisa bino na mokolo mwa lelo. Mama Rosalie pesa biso ba titre ya mokolo mwa lelo s'il vous plaît. Mama Rosalie pardon papa Roger. Botiela biso makambo yo penza botiela biso makambo. Bandeko babolingo tokolobela bino lelo pona kotalisa ndenge nini mama Olive Lembe Kabila mama Olive oyo basilaki kokabela liwa moko ya ofele oyo balobi ete akotaki koma pe ba makambo ndenge na ndenge me mama Olive Lembe yeyo oyo tozali komona oyo azali kozwa motuka na ye kobanda na Kinshasa ti kokende na Bakongo moto auti na koma tondimi teke akoki kosala ba kilometre ya boye ye moko na volant pe kokamwisa bandeko tata monene oyo abimeli biso mikolo ya suka awa na poto babengi na kombo ya Ngwanda le Terminator azali koya koyebisa biso ndenge nini na ba révélation na ye to na ba service na ye ya renseignement oyo tobengi yango ba renseignement ya moniato ke azwaki ba information mama Olive Lembe awutaki na koma pe ndenge ezali wana azali na poison na nzoto pe ndenge ezali wana kala mingi te bakokota na lilita wana nyonso tu bamasolo oyo tokolobela lelo me botala moto oyo bakabeli liwa oyo bazali koloba kokufa kala mingi te botala ndenge azali en forme pe azali kozwa motuka na ye kobanda na Kinshasa pe kokende na Bakongo wana nyonso tu tokolobela yango pe tokolakisa bino ndenge nini kaka mama Olive Lembe oyo balobi ete azali na poison na nzoto bazwaki pepo pe bakendeki na mboka Senegal pona kokende ko assiste na milulu minene ya francophonie oyo esalamaki na mboka Senegal. Yango wana tozali kosenga na bino bandeko bilobaloba to biyoka yoka botikaka koyoka po ete tokomi contamine na ba virus moko ya mabe awa na poto pona koyoka yoka bato oyo balobi ete bango nde bayebi politiki ya Congo bango nde bayebi Congo malamu pe bango nde bayebi basekele ya Congo me tango bokoya kotala na verite to na bosolo bomoni ete bazali kaka bato bazali komemela biso bamasolo ya lokuta bamasolo oyo ya kolalisa bapongi yango wana lelo tokolobela wana nyonso. Mama Rosalie pardon papa Roger. Botiela biso makambo yo penza botiela biso makambo. Bandeko na tango oyo tokotalisa bino pe tata oyo Ngwanda ndenge nini azali na lokuta bandeko tata monene me soki azali kokosa okondima te tata oyo tango akosaka bandeko soko ozali moto oyo oyebi ye malamu te bandeko akoki meme kosakana na esprit na yo pe akoki meme kozwa yo babilambo olati na nzoto likolo kaka ya maloba po oyo tikali bolumbu po ete tata oyo azali lokola babatizaka ye na tango ya Mobutu po ete azali lokola grand prêtre ya baprêtre ya lukuta. Bandeko Ngwanda azali moto moko soka azali kokosa bandeko kondima te lelo pe tokolobela yango nyonso totalisa bino ndenge nini tata monene boye lokuta ekoma lokola laisser passer pe na mitunaka bana oya ye balobaka penza nini tango bazali komona tata na bango azali koloba ba makambo ya lokuta liboso ya bato bandeko nzoka nde toyebaki te Ngwanda ndenge azali wana azali lokola grand prêtre na tango ya deuxième république na makambo etali lokuta yango wana babatize ye grand prêtre ya makambo etali lokuta bandeko soka azali koloba na soka azali
tala yo na miso okondima teke azali kokosa kokanisa koloba makambo na solo me nzoka nde azali penza grand prêtre ya balokuta bato oyo soki amamoli yo lokuta bandeko soko ozali na esprit te bandeko okoti na kati na anesthésie na ye mpe alalisi yo pongi pe azwi nzela aleki yango wana lelo tokoluka tobikola nanu lokuta ya ngwanda totalisa ndenge nini tata monene boye na libandi na moto lokuta alati yango lokola kazaka na nzoto bandeko soko azali kokosa kondima te botala kaka ndenge azali na libandi na ye pe na mwindu oyo ndenge nzambe apesi ye bandeko ondire bato oyo basalaka makala kuna na vili ya na mboka lukala po ete lelo tokolobela nyonso na oyo etali bongo kibomoto na ye tobikula ye mpo na nini tata monene boye akoki kozala na lokuta pe koloba ete mama Olive Lembe azali wana azali na poison na nzoto pe akotaki koma nzoka nde masolo nyonso to ezalaki na yango bambata yango wana lelo tozali koyebisa bino na nzela ya Radio Zumel 1000 nde bokomona ndenge nini grand prêtre ya balukuta asuki na balokuta na ye Radio Zumel 1000 pour radio wana ezaka matata à partir ya soki ezaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne Monte volcan qui yango ya bien Keba Merci Maman Rosalie pona batitre kitoko silikope sabiso ya masolo ya butu ya lelo ndeko tokosenga na yo moto ozali na esika ya kokende mekana nu koyoka ba masolo oyo poete ezali ba masolo moko vraiment capital oyo ekopesa yo mwa implice pona okoka koyeba ndenge nini tokoki kozala lisusu manipulete na bato oyo bazali kobenga bango soi-disant ba opposant alors que bato oyo bazali soki totali bango tango bazalaki na tango ya deuxième république bazalaki bato oyo bazalaki kolinga kutu te ba koyoka kombo ya ba opposant soki ba ebi tozali opposant bakozwa yo balimwisi yo pe babwaki yo na fleuve Congo na tango wana fleuve Zaïre mais lelo bato wana bakomi ba opposant pe bakomi ko chérir kombo wana ya ba opposant alors que na tango ya deuxième république bazalaki kolinga kombo wana te soki ba yoki ozali opposant ndeko yeba ete mikolo na yo ezali ya kotanga mais tala ndenge nzambe lelo asali ye kaka bato oyo abandaka koboma na tango wana tango bazalaka ba opposant mais bomoni ndenge ye moko lelo ayi kokoma opposant mais ki opposant na ye eye na ndenge ya mabe po ki opposant na ye ebimisi ye penza grand menteur bandeko soko aza kokosa bandeko kondima te azali lokola nzambe atia maloba na ye anesthésie soko ozali makasi te soka mamoli yo bandeko okoki mpo otikali yo na kidiba okoya kosutuka kaka yasa leki nzela akomi mosika nde osutuki ete ngwanda akosaki yo yango wana sans plus tarder na kosenga na papa Botamba tiela biso ba image tokota na kati na masolo na biso ya butu ya lelo s'il vous plaît. Maman Rosalie pardon na papa Roger bo tiela biso makambo yo penya bo tiela biso makambo. Au volant de sa Jeep 4x4, la première dame de la République démocratique du Congo, Marie-Olive Lembe Kabila, a fait le déplacement de la province du Bas-Congo pour parrainer le mariage civil de centaines de couples de policiers et militaires des FARDC à Boma et Matadi. À cet effet, la province du Bas-Congo a réservé un accueil plus que chaleureux à la première dame. Bandeko bouti komona bino moko moto oyo balobaki ete azali na poison na nzoto pe oyo balobaki ete azali na koma asali koma ya 3 jours. Bandeko bouti komona mama Olive Lembe ndenge nini na mutuka na ye asili kolongwa kobanda Kinshasa ti na Bas-Congo ye moko aza kokumba 2 fois te. Me bandeko boyokaki ndenge nini bautaki koloba ete mama Olive Lembe ndenge ezali wana
akokufa kala mingi te po ete azali kokende na nzela ya lilita suite ya badiscours oyo boyokaki ngwanda tata oyo le Terminator ndenge nini ayaki koyebisa biso. Alors botala ndenge nini mama Olive yeyo azali en forme nzoto makasi ezali kokamwisa po bato mosusu bandeko bazali koloba makambo sa meme bakende na source po na koyeba verite. Oyebi mama Olive Lembe azali moto oyo soki otali malamu tango mama Olive Lembe na bafilme na ye ya liboso okomona ete mama Olive Lembe akomaki kozwa bakilo ya mingi to nzoto ebandaki koya monene mingi. Oyebi mama Olive Lembe ye azali moto oyo tango azalaka liboso ya peuple alingaka mingi kotambola na makolo pe o wana nyonso tu ezalaki babiloko ebandaki kopesa ye souffle ya mingi. Yango wana esengaki ete mama Olive Lembe il fallait akoka kokitisa mwa bakilo na ye na nzoto, mais esalaki ye bongo bandeko on dirait mama Olive Lembe amemi ngambo moto na moto akomaki koloba bamakambo na ndenge na ye. Bamosusu balobi ete azwi poison batieli ye poison, bamisusu balobi ete aza na cancer bamakambo ndenge na ndenge. Mais tala mama Olive yeyo ndenge nini azali en forme bilobaloba ya bato kokamwisa ndenge nini bakongole balingaka kozwa makambo pe komema koloba okomona tango kolandela likambo yango ezali na yango bongo te. Bandeko tango nazali kotala ndenge nini mama Olive Lembe bato bazali kosaliri ye pona koloba ke mama Olive Lembe ndenge ezali wana azali na poison na nzoto pe ngwanda kei mosika azali koloba ete mama Olive Lembe azalaki na koma ya 3 jours. Nayebi te bandeko bomeka nanu kotuna tata na bino yango ngwanda na service yango ya sécurité ya mesana koyebisa bato pe kobeta ntangwa ke ye azali na service ya sécurité. Nayebi te service ya sécurité yango soki ezali kaka ndenge pe biso to mesana komona zwi telefone moto aza kobetela ba masolo to bengaka ba masolo ya ba radio trottoir pe ye pa azali kaka bongo. Mais tango akoya liboso ya kamera alobi ete bato na ye ya sécurité, mais bato yango ya sécurité bazali bato ya kokufa. Ndenge nini bato yango ya sécurité bakoki koyokisa ngwanda soni boye na ba information ya lokuta azali koya kopesa bato pe tata yango soka azali kokoso kondima te bandeko oyo ndenge kaka tolobi ke azali grand prêtre ya balokuta bandeko babatiza ye ke azali grand prêtre ya lokuta ya bato ya lokuta. Ndenge tomona kokomona moto azali moto ya molato babengi ye ke balobi ke oyo azali grand prêtre na masolo etali mvwatu. Ndenge moko pe ngwanda azali grand prêtre ya ba prêtre na masolo etali bato ya lokuta yende sikoyo grand prêtre na bango. Bandeko tala ndenge aye kokosa makambo pona mama Olive Lembe alobi n'importe quoi. Mais tala mama Olive yeyo nzoto makasi azali kotambola na ye bandeko oyo kaka ke mama Olive Lembe asali kwenda vutuka bakongo kin bakongo kin bakongo kin bakongo bakongo kin po mona ete makambo nyonso to ngwanda yebisaka bato ezalaka ya lukuta. Yango wana bandeko il faut kosalaka attention makambo oyo nyonso to ngwanda lobaka bondimaka yango te. Botala ndenge nini première dame mama Olive Lembe ye moko na nzoto kolongonu tala ndenge azali koniata ndenge azali kosala tobolasi na motuka na ye 4x4. Ebongo sikoyo ngwanda ya koyebisa biso ke oh mama Olive Lembe aza na koma, oh mama Olive Lembe akokufa kala te, oh mama Olive boye. Bandeko tata oyo ngwanda ifo yokaka ta mwa soni oyokaka ta mwa soni po toyebi te soki tango batalaka yo tata na makambo ozali kosala na ye soki bana na yo balobaka na yo nini ezali soni tata oyo ngwanda. Babiloko oyo ozali kosala ezali kopesa yo valeur te tata oyo lokola pe osila na yo soni ata soki okosi mokili oyebi ete okosi
mais oyokaka soni te ya koya lisusu liboso ya kamera mpo na koloba na bapeti na yo ozalaka na bango bakombo soki balibita banini oyo yaka na bango liboso ya kamera mpo ete balobaka babozoba na bamituna oyo ezalaka ete yo moko si okomi na papier me ngwanda yo ozalaka kaka na système ya deuxième république bokomelaka kaka bato mituna na papier makambo oyo so oyebi mpo ete batunaka yo mpo na nini okendeke teke ozwaka batunaka yo bamituna epai ya bato oyo oyebi te mpo oyebi ete kuna nde okozwa bamituna ya somo yango nde olingaka ete okomeli bana na yo balibita okomeli bango baquestionnaire na papier mpo bayaka basala neti ondire bakotuna nzoka nde yo moko tata na bango so olobaki bokotuna ngai boye bokotuna ngai boye basystème kaka ya deuxième république oyo ndenge toyebelaka ezali mawa mingi ezali mawa komona ndenge nini ngwanda tata monene azali kose comporte boye tala mama Olivier yo tala ndenge mama Olive Lembe na banzoto bungebu tala ndenge azwi taille tala mama Olive Lembe ndenge akomi miss tala ndenge mama Olive Lembe akomi miss bandeko tayo yo deux fois te oyo kaka ketango talibo mwasi yeyo bote kuntwara me tala ngwanda siko ya koloba nini ye moto abandaki kosala makelele mama wana kala mingi te boye na lilita ngwanda papa omoni bandeko bino moko bo visionne mama Olive Lembe botala première dame ndenge nini première dame ye moko en personne oyo bato balobi oyebi ke ngwanda ezali soni mpo na tata oyo aza koloba mpe kala mingi te baza kokende na lilita boye tala omoni na libandi yango bandeko namona kondire libandi yango bandeko ondire nzambe asalaki yango mpenza na kanda mpo libandi na ye eza mpenza na bamesure moko normal te botala kaka libandi ya ngwanda bamesure nango eza normal te ondire kanda ya nzambe ekitela ye na libandi bandeko yango wana toza koyebisa na bino bandeko bosala attention ngwanda azali grand prêtre ya bamenteur ntango boyokaka grand prêtre ya bamvwatu papa Wemba sikoyo grand prêtre ya bamenteur ngwanda ndenge boza komona ngwanda ndenge ezalaki komona ntango mosusu grand prêtre ya bato ya mvwatu servos nyerkos sikoyo grand prêtre ya bamenteur oyo ke soka mamuli yo bandeko moyo oyebeleza totikali yo na mpe ti ntango akoleka nzela nsima osutuki obandi mpe kokamwa ye sikoyo grand prêtre ya bato ya lukuta ngwanda le terminator ndenge boza komona tata oyo na libandi nzambe apesa ye mawa ezali mawa botala mama Olive Lembe yeyo na bote na ye bandeko mama oyo tala ndenge asali taille likolo ya taille mama Olive Lembe asali tala ndenge bato bakomi koloba makambo ya lokuta mama Olive boye mama Olive aza na nini na poison na nzoto mama Olive aza na cancer yeyo te moto azali na awuti na koma akoki kobanda kofungola moto kobanda kini ti bakongo na motuka ye moko aza koniata yango boniko ngwanda kolinga kozwa biso lokola bana mike te komona biso bazoba te ngwanda nakei boye antuka ezali mawa pe pasi botala bino moko mama Olive Lembe ye wana liboso na bino babote bandeko kondima te mama Olive Lembe asali tai na ye bato bazwi lisolo yango babongoli yango sikoyo bato oyo balobaki eske bakokoka kotala lisusu bato na elongi ngwanda okokoka lisusu kotala bakongole na elongi tala mama Olive yeyo sala lisusu video obima liboso ya bato mpo ya koloba ke toyebi te eloko nini soki okokosa mpo ete yo osila na yo soni tata oyo osila soni na makambo nyonso tolobaka lukuta na lukuta ezali mawa mingi mpo na yo ezali mawa papa Roger napesi yo maloba merci mama Rosalie mpona kopesa ngai maloba bandeko babolingo bouti koyoka ndenge nini mama Rosalie moko auti koloba
pe bouti komona ndenge nini ye moko Maman Olive Lembe en personne na bato nyonso tu oyo balobaki mabe oyo tobengi ba mauvaise langue oyo balobaki ete Maman Olive Lembe azali na cancer oyo balobaki ete Maman Olive Lembe azali na poison na nzoto na ebite na minute oyo place bazali soki bazali ndenge nini oyo ndenge balobaka ete soni ebomaka kaka ndenge Mama Rosalie awuti koloba ete Ngwanda azali moto oyo na tango ya Mobutu babatizaka ye deja les grands prêtres ya ba menteur po Ngwanda azali soki azali kokosa yo azala kondire na mwa kisi moko boye soki aza kokosa yo otikali kidibo za pe wana soka kosia silisi tango akokende okoya kosutuka kaka apres 20 minutes ondira azalaka na babiloko oyo ya bango bazalaka nango na tango ya deuxième république bandeko Ngwanda oyo toyebi te soki tosala ndenge nini tata oyo aza na balukuta moko bandeko bino moko boyebi ndenge nini azalaki koloba bamakambo mpona Maman Olive Lembe bandeko aza koloba okondima te okokanisa ya solo abebisi réputation ya Maman Olive Lembe pour rien alors que bamakambo abande koloba ezalaki ya lukuta o service ya sécurité na ye bandeko ezali mawa mingi na balukuta na bango bazali na yango na bamakambo bazali koloba tozoyeba te vraiment Ngwanda oyo tala kaka tata munene boye aza pe na bana me lukuta yango na toza koloba na tango ya deuxième république bato mingi bakufi babomi bango pona kaka Ngwanda koselaki bango makambo likolo ya auprès ya Mobutu Ngwanda c'est un grand menteur azokata soni te akomi pe na ba livre azolobake livre na komi yango pona kotalisa bino vérité ya nini ba makambo kuto zoyebisa biso ya Maman Olive Lembe za lukuta kaka nde na ba livre na yo komi nde tokoyeba vérité Ngwanda salela âge ko papa salela âge na âge na yo na libandi boy na mutu lukuta tala Maman Olive yeyo tala ndenge Maman Olive yeyo ye moko aza kolongwa kobanda Kinshasa ti ba Congo. Est-ce que muta koki kozala na cancer te muta koki kozala na poison na nzoto wase akontaki na koma akoki kosala distance oyo Maman Olive Lembe asali kobanda Kinshasa ti na ba Congo distance oyo asali na boma pe est-ce que moto aza na eta wana akoki kosalela yango Ngwanda kola papa kola tala siko Maman Olive yeyo Maman Olive yeyo botala kaka ndenge Maman Olive Lembe ndenge aza kosala bako bandeko Maman Olive Lembe asali nde tai bomoni siko ndenge azwi nzoto kitoko bandeko oya boye na banzi boye Ngwanda imoko tango aza komona ezolekela ye azokamwa azondima te boye naza sur asi abengi bapeti na yo bapesaka ye bainformation ya lokuta me ndenge nini bamakambo bolobaki bandeko Ngwanda aza na lokuta moko bandeko ebongo ndenge bande koloba bamakambo mpona Maman Olive Lembe okondima te ndenge bande koloba okondima te bandeko naze kopesa bino information mpona kotalisa na bino ndenge nini nalingi narevele bino bamakambo ya bato na ngai oyo babengi oyo bana oyo bazali kuna na terrain bato na ngai oyo ya masolo ya se ya mai boyebi mama oyo bazali kobenga Mama Sifra Maania oyo azali bongo mama na mokonzi ya mboka oyo kuna azali na Kongo ya Kabila azali konyokola mama wana okondima te mama wana awutaki kobela ayebisi na kolonele oyo awutaki kokufa alobi kolonele kende koyebisa na mwana na ngai po ete nalingi nakende na Afrique du Sud po ete nakende kosala nakende kozwa basoin po ete nzoto ezali kokoka lisusu te nzoto ezali makasi te pe kolonele wana ntango aye pa Kabila alobi Président Kabila mama atindi nga epai na yo mpona ya kosenga na yo alingi akende na Afrique du Sud me lokola Président Kabila ayebi ete bamasolo wana ezalaki ete amwangiselaki bango bapoison na nzoto abengani kolonele alobi ete ezala mbala ya suka koya lisusu wana te soko olingi mema ye na hôpital ya cinquantenaire akende kozwa basoin
sikoyo tango esali bongo mama Olive pe ndenge azali wana azali na poison na nzoto yango wana bozali komona mama Olive Lembe azali komona na lisusu te kutu ndenge ezali wana nazali koyebisa na bino bandeko na ye bakendeki komenase Joseph Kabila mpona koloba ete soki mwana na biso akufi biso tokobimisa sekele wana ekobima mpe bana na ngai oyo bazali na se ya mai bapesi ngai bainformation nyonso tu ndenge ezali wana nazali koyebisa na bino ngai nayebi bamakambo oyo nyonso tu sikoyo kolonel oyo ntango akendeki koloba makasolo ya mama Sifa Mayani ya ntango azongi mpe esalaki ete baye kosala ete Joseph Kabila aye kotinda maloba alobi ete kolonel wana akende po ete alingi akutana na ye me ndenge ezali wana nazali koyebisa na bino bandeko boyeba yango ete mama Olive Lembe ndenge azali wana poison ese mwangani na nzoto mpe ndenge azali wana bandeko awutaki na koma ya mikolo misatu bandeko awuti na koma ya mikolo misatu tango ngai nakendeki na se ya mai tango nalobaki na bino ete nakende na se ya mai nazwi bainformation nyonso bandeko ndenge ezali wana mama Olive Lembe kala mingi te ye na mama Sifa bakokota na lilita kala te ndenge nazali koyebisa bino bokanga mokolo mwa lelo mama Olive Lembe na mama Sifa bazali kokende na nzela ya lilita bakokende na nzela ya lilita bazali kokende na nzela ya lilita mpe ndenge ezali wana nazali koyebisa bino bakongole ebongi malamu na makambo ngai nazali koyebisa bino bokangaka po ete ngai nde nazali kopesa bino bainformation ya solo mama Olive Lembe ndenge azali wana kala mingi te ye mpe azali kokende na nzela ya lilita yango wana nazali koyebisa bino ebongi malamu bokoka kokomaka bainformation mpo mokolo tokokangola mboka nde mokolo wana nde barevelation nyonso to nazali kopesa lelo nde bokoloba papa Ngwanda alobaki me bobosana te nazali mpe kokomela bino buku monene oyo ngai nazali kokoma mpona koyebisa bino baverite nyonso baverite ya mboka na biso boyebi mpe bamakambo ya Burkina Faso makambo ya Burkina Faso makambo wana bandeko nzambe apesi ngai lelo raison nzambe apesi ngai raison mpona nini boyebi ke ntango nakomaka buku oyo ya liboso bandeko nazalika kolala pongi te soki nazwi kaka pepo na njili ntango nazali kokende soki nazwi pepo na kei okomona kaka moto moko aye papa yo nde kombo na yo papa Ngwanda okomona nalobi ya ngai Ngwanda mpona nini papa buku oyo komaki ezalaki buku moko kitoko nasepelaki na yango mingi ale nalingi nasala autographe epa na yo okomona ale nakamati nazwi buku wana nasali autographe kombo na yo nani kombo na ngai Mohamed kombo na ngai Ibrahime nde bato wana nyonso yango wana nazali koyebisa bino bakongole nazali kofungolela bino bamakambo oyo ke yango nde kokangola mboka mama Olive ndenge azali wana azali kokende na nzela ya lilita ye na mama bandeko lukuta moko na Ngwanda aza nango nanu namona te alors boyebisa biso siko bozomona ndenge nini mama Olive Lembe ndenge nini azali liboso na bino na nzela ya bilili ndenge nini bozali komona ndenge nini mama Olive Lembe azali kotambola ewa mama Olive Lembe azali kotambola est-ce que bomoni basimbi ye mama Olive Lembe azali kokumba motuka est-ce que bomoni ba docteur baza na pembeni bandeko totikaka nde koyoka bilobela o ndenge babengi bilwalwa tala babiloko nyonso Ngwanda awutaki koloba aza pe na soni te bandeko nayebi te ntango azomona baimage oyo azoloba nini me lokola ye aza motu moko asila soni na minito ndenge tozoloba boye aza koprepare lisolo nini ya lukuta oyo ya koya kobetela lisusu bato mpo alinga kolalisa bato pongi ezali mawa Ngwanda asalela age tata salela age mpo babiloko oza kosala ezali mawa mingi komona ndenge nini Ngwanda na minito oyo Valère esili grand prêtre ya menteur Ngwanda le terminator baninga bazalaka ta okomona o grand prêtre na makambo etali ntango mosusu mathématique grand prêtre ntango mosusu na makambo etali ntango mosusu makambo ya kolata me yake kobima grand prêtre na masolo ya lukuta bandeko botala kaka ndenge awuti kolalisa bato pongi na bahistoire ya lokuta
bandeko ezali mawa. Ezali mawa mingi botala mama Olivier yo ye moko en personne. Ye moko en personne. Maman Olivier yo. Alors bokoloba lisusu nini? Bokoloba lisusu nini? Ngwanda koloba lisusu nini? Maman Olivier moko yeyo. Botala ndenge Maman Olivier Lembe aza kokumba motuka na ye na Maman Olivier Lembe ndenge akei na Sénégal na babilili obomoni bandeko. Eske wana eza kolakisa ete mutu azalaki na komande ye wana? Wana eza kolakisa biso ete mutu aza na poison na nzoto nde ye wana? Oyo ba makambo ngwanda aza koyebisa bato na ndenga lokuta. Na ndengo komona suka zoloba ngo kondima te bandeko. Ngwanda salela age papa suka zoloba bandeko okokanisa neti makambo ngo zoloba eza ya solo nzoka lokuta okondima te. Pe naze kolebele bino eloko moko boyeba yango ndenge zei wana mama Sifa ndenge zei wana akobima te. Pe Olivier Lembe pe ndenge zei wana akobima te. Bango mibale bakobima te pona nini po ete ndenge zei wana lokola bango bazei bana mboka bayibi basekele ya Joseph Kabila yango wana esali ete azali kosala nyonso tukokanga bango bakende kozwa traitement na libanda te po ete alingi bakufela bango na mboka. Me ndenge zei wana nazali kolebele bino parmi ya mama Olivier Lembe bakendeleki Joseph Kabila na ndenge ya loyenge okondima te basali makelele batie chivundu Joseph Kabila esali ye kobanga pe Joseph Kabila bandiko sala bareunio mpona kobenga bakonzi mosusu kotuna koloba ndenge nini tokoki kosala po ete todimine badoze ya poison oyo ezali na kati na nzoto ya mama Olivier Lembe po ete soki todimine badoze tobakisela ye mwa mikolo po ete fami na ye bazali kotia ngai ngindise na ndenge ya kosakana te. Yango ete ndenge ezali wana Joseph Kabila azali kosala bamakambo po ete aluka sumbela bato mosusu mwa libabe yango ete tozali kosenga na basoda oyo bazali penepene na ye basala te bapo ete soda oyo akozala na libabe bakosopela ye libabe wana libabe oyo bakosopela ye nde bakoya koloba ete ye nde atiaki poison. Yango wana nazali koyebisa bino bandeko ndenge ezali wana il faut bosala nyonso to ekomi ntango ya kolite po ete tokangola mboka. Mama Sifa Mayani ya ndenge azali wana azali kolela ntango nyonso. Yango wana lokola kolonele wana azalaki pembeni kolonele azali kosala kaka ba aller retour kokende pai ya Joseph Kabila koloba kozonga kokende kozonga mbe. Ekomaki na moma moko Joseph Kabila alobi ete kotia mosusu makolo awa te kamata mama wana mema ye kuna na hopitali ya cinquantenaire. Sikoyo ntango ekomi kosala bongo bazwi mama wana balingi komeme na hopitali ya cinquantenaire. Mama wana alobi ngai nalingi hopitali ya cinquantenaire te, ngai nalingi kaka Afrique du Sud ou bien nakende na Inde. Me ndenge esali wana Joseph Kabila alobi ete akobima te po ete atie basindili bisika nyonso tu bazali kokengela mama wana akondi na ndenge ya kosekana te. Mama wana akondi nzoto nyonso to ezali ya kolemba pe mama wana azali kolela ntango nyonso. Joseph Kabila alobi akobima te. Mama Olivier Lembe nde awutaki na koma ya mikolo 3 na koma wana ezalaki somo bandeko selo service ya sécurité na ndenge balobi mama yango miso nyonso ekoti pe libumu ezali kosali soki osimbi kaka poseze kobenda na okondima te. Mama wana mikolo 3 ezali ebele. Yango wana nazali koyebisa bino bazali kokende na nzela ya lilita. Nzela na bango ya lilita esi efungwami. Bino bana ya Kongo bobongama kaka bokoyoka kaka mama wana asi akufi pe mama Sifa Mayani bazali kokende na nzela ya lilita. Bandeko boyoka kaka balukuta ya ngwanda botala kaka tata oyo aza kokosa bandeko. Tala sikoyo mama Olivier yo bino moko boza komona ndenge nini mama Olivier aza en forme. Mwasi ya bato aza kosala na ye tai po ete azwa nzoto ya ndenge ya kitoko ndenge akomi lelo
ngwanda ke kolobake azana poison na nzoto omoni ba makambo ya biloba loba makambo ya biyoka yoka ba Congolais tokeba na yango ngwanda za muto oyo akoki kotia moto na chemin ya malamu te bazali bato telema basali ba makambo ya mabe na ntango ya deuxième république etikala ye lokola elembo na nzoto kokanisa te ke ngwanda koki koya lelo po ete aluka peuple congolais azala malamu parce que soki alingaki peuple congolais azala malamu makambo ya minene oyo arata koki kosala peuple congolais na ntango ya deuxième république asali yango te kaka lelo lokola kimia wana ngunda esika azwa komona ete moyen sala susu eza te akomi koluka bato po ete mokili etia eka bosala attention ngwanda aza moto akopesa confiance te botala mama Olive yeyo bato nyonso babandaki kolobake papa ngwanda alobi boyoki te papa ngwanda si alobi mama Olive Lembe aza na koma kala te mama Olive Lembe yeyo bakongole bokeba na biyoka yoka bokeba na bato oyo bazali na biloba loba mama Olive Lembe yeyo ebongo kutu soki mama Olive Lembe tomoni ye en forme boye soki tolobi tomona lisusu mama Sifa me na moni na banzi ke ngwanda akokweya 50 akokweya ka opo akoloba ete ba service ya sécurité wana badirige malamu mpenza te bandeko botala kaka ndenge tata na bandeko kokosa kala mingi te bokomona yango na baimage tokotiela bino ezali mawa mingi pe pasi papa Botamba tokotana deuxième version ya masolo na biso na oyo siko Italie ngwanda le Terminator ndenge nini azalaki kovova ndenge nini azalaki koloba na Italie mama Olive na mama Olive Lembe na mama Sifa Maania totala ndenge nini tato azalaki kokosa bandeko na mawana pasi na ebite tato openza soki lelo na makambo azali kosala soki atalaka bana na ye penza na misu boye ezali mawa mingi pe pasi. Ba image, s'il vous plaît, papa Botamba. Maman Rosalie pardonne papa Roger. Botie la biso makambo yo penya botie la biso makambo. Tunio ya colonel Moussa Mundala. Mais peut-être bato mingi ba yebite na couper sabino simplement quelques détails bilo comme susu na bombi yango poto ze kolanda pe ba dossier wana so to bimisi yango mingi bato ebele ba kokanisa te ba ekopesa monguna ba piste ya bindenge nini biso to ze ko évoluer. Ngwana so bosakana na biso tant que tu as 18 ans, 17 ans, 19 ans, mais pas aujourd'hui. Tu allez pas m'inquiéter. Il y a quoi faire sabiso, oko sabiso le col, on peut sabiso bombo. Aux gens le quoi pourquoi qu'on lia qu'on fait. En même temps qu'on lia à qu'on soit à qu'on popolo mon pépé. Na koya ko tanga la batuli solo, na yebi ba secret à Congo. Secret nous bando yeba secret à Congo. Et produisant ni na Congo. Pour na bolamu ya Congo. Oyebi ba secret à Congo. Et là on ni ba secret ne mema ya kitoko na Congo. Pourquoi que nous sommes no renseignement na sénaté. Oya ka ko kosa ka batwa, oya ka ko tsaka batu ba trouble. Fini avec tes histoires là. Monte volcan, qui a moyen bien. Keba. Mais colonel Wana Moussa Mundala, ye azali par sec, le quoi balobaka pe na biso na Kisasa kuna mingi, secrétaire particulier, ya mama Sifa Maania. Mama yoboye kanambe ya présenta batu na mokilité, azali mama ya botaye. Ye nani Amundala azali par sec, azalaki po azali susute, azalaki par sec ya Sifa Maania. Yende motu azalaki kosala liaison entre Sifa Maania et Kana Hippolyte Kanambe. Ozo on a déjà comprendre ce qu'il y a là. Est-ce que yo entre yo na maman na yo ata ozali empereur po ozaka plutôt na intermédiaire pour ça la navette entre bino
parce que elingi koloba ke nani sifa maanya azeli susu na ba accès direct epai ya kanambe te ezalaki nani amundala nini ye moto azalaki kosala navete wana akendeki komona kanambe pona kotuna permission que kanambe akoka kotinda mama oye alobi aze mama na ye atinda ye na Afrique du Sud pona ba soin ngwanda za sérieux zala sérieux. C'est pour cela votre collègue Kengwa Dondo n'a pas bande tant de consulter ma bande alors que quelque part que Ngwanda c'est une mauvaise lecture de l'histoire du Congo. Monta volcan qui a bien Keba. Mais eloko moko ya ko préciser liboso c'est que Moussa Amundala wana azalaki déjà na collimateur ya ba Rwandais kobanda na ye moko Hippolyte Kanambe na staff ya ba Rwandais oyo totalisela bino na site na biso quoi ko bete biso zu masolo Congo te pour te comprendre que vous allez premier aventurier. Nebe Léon Nazo le banayo Ngwanda aux manipulateur. Aux manipulateur, tu vas manipuler les gens jusqu'où? Ce n'est pas vous, de Ngwanda, vous. Obotaki Bisengimana, directeur du bureau président de la République. Pendant toutes ces années, Oyo, Naoni, Bato Babando défendre le Congo, et ça va Rwandais. Basala lobby, comme état des Congolais, mais ce sont des Rwandais. C'est pas vous, et ça va rire Nabinote. Tu vas Rwandais, ma côté. N'a préparé là, ma piste. C'est pas vous de Rwanda. Au besoin, on peut se battre, armes, moussouzou, pas milice, bilor, moussouzou. Et puis, ma code militaire, beaucoup de na Kingwandi, c'est pas vous de Rwanda. Monta volcan, qui a bien Keba. oyo eze kokoordone yango sika na Bizi Makara pe na Ruberwa bango batiaki ye na collimateur mpo na nini parce que sifa maanya na kati ya kanda ndenge Hippolyte Kanambe abwaka ye pembeni ndenge mama wana azosouffrir ndenge abloke ye mpo akende basoin te abimisa sekele nyonso ayebisa na Moussa Amundala sur imposture ya Hippolyte Kanambe. Malheureusement, yé nani colonel au lieu que na ba information yo et déterminé yé a mobiliser baninga na yé basala makambo bana mibali basala ka yé azaki kaka koloba ba fuite wana nyose komi pa ya ba Rwandais babi donc tato yo a jui sekele e uti pe na mwasi oyo bobiso totia yo ya congolais oyo totia ye ke azalaka lokola libabe moko ya mama oyo to pona kozipa makambo ya bosoto oyo toze kosala na kati ya mboka. Regarde mon Congo, Ngwanda Zamukolo, Ngwanda. Zamukolo. Vous nous avez rendu une mauvaise service et puis vous avez qu'on soit côté que oh nazali na ba secret oh nazali na ba information oh na sala renseignement pamba Monta volcan qui a bien Keba. Yami bale lingi koloba na kofungula parenthèse yami bale lingi koloba que maman ewana sifa maanya toyebisaka bino déjà eleki sika basanza ebele santé na ye ebandi kokende abandi kotambola vers Lilita c'est-à-dire basi batieli ye biloko na nzoto ndenge moko na oyo mama oyo mosusu Olive Lembe yepe ndenge moko santé na ye sika ekomi ya mabe eleki meme mwa mikolo
elekisika mikolo pepe na poso moko mam oyo Olive Lembe akotaki na koma ya 3 jours. À Matadi, le comité d'accueil, avec à sa tête le gouverneur de la province accompagné de son épouse, sont venus recevoir la première dame au Pompozo. La foule amassée sur place a tenu à communier avec celle que toute la République appelle affectueusement Maman Olive. Monte volcan, qui a bien. Keba. Elekisika mikolo pepe na poso moko mam oyo Olive Lembe akotaki na koma ya 3 jours. Ngwanda apesa biso information Kabila mela mai eza na pareko. Kabila asala eloko boy eza na pareko. Kabila asala boy eza na pareko. Quoi qu'on mette biso sous ma solo Congoté pour te comprendre que vous allez premier aventurier. Moi, n'est sérieux. Vous allez sérieux. C'est pour cela votre collègue, Kenwadondo, n'a pas bande de temps de consulter ma bande, alors que quelque part que Ngwanda c'est une mauvaise lecture de l'histoire du Congo. Monte volcan, qui a bien. Keba. Famille na yende bayaki pona ko menacer Hippolyte Kanambe, y compris surtout sœur na ye Olive Lembe o mwasi ya Bologna. Balobi soki ndeko na biso mwana na biso akufi toko panza sekele ya makambo nyonso toyebi. Po ye asa yebi sa ba famille na ye sekele o ezali. Ozo mwana bolole ya biso ba Congolais ba sekele ya bato ba ye ko détruire mboka na biso kaka baze ko utiliser biso ba Congolais et biso ba Congolais nde tozo bomba kango motu na motu pona mwa intérêt na ye. Regarde mon Congo, Ngwanda za mukolo, Ngwanda. Za mukolo. Ngwanda so bosakana na biso tant que tozali na ba 18 ans, 17 ans, 19 ans, mais pas aujourd'hui. Tozali ba mikete. Yako yako fa sabiso, oko sabiso lokolo zo pe sabiso bombo. Ozo lokwa mpuko ko lia ko fete. En même temps ko lia ako so ako popolo mu pepe. Monte volcan, qui a bien. Keba. Comment yo koki ko expliquer que ba mama mi balé kaka ba yo ya oyo bazai pembeni na ye bango nyonso mi balé wana santé na bango maintenant zo kende e bolore bango nyonso bako kende ti na lilita bako kufa na basekele wana po balingi ba supprimer bango mi balé parce que bato bako pesa lobi preuve na makambo nyonso oyo ko talisa imposture ya Hippolyte Kanambe bango wana mi balé. Bango wana mi balé maintenant bakoti bazo landa mito na bango ese koti na kati ya cercueil lokwa baze kokenda na aji no za mukolo ko tato za mukolo kusaka na batuti na niveau te bozo saka na batutoni Ngwanda apesa biso information Kabila mela mai eza na pareko.
Kabila asala eloko boy eza na pariko Kabila asala boy eza na pariko quoi ko bete biso tu masolo Congo te pour te comprendre que vous allez premier aventurier Tango ye nazongela maintenant nini ya dossier ya Amundala. Amundala le 18 oyo ya sanzo oyo uti kosila ya lobby esila ki lobby ya sanzo ya octobre. Le 18 Amundala kendeki komono Hippolyte Kanambe. Ayebisi na Hippolyte Kanambe. Santé ya mama na yo ekomi mabe atindinga na ya kotuna yo pardon. Tinda ye ake permettre ye akende na Afrique du Sud bakende ko soigner ye kuna. Hippolyte Kanambe alobi na Amundala niet, pas question. Meme ye na hôpital ya cinquantenaire. Kende ko soigner ye na hôpital ya cinquantenaire. Mais akobima na mboka te. Pourquoi kende osala musala na renseignement na sénate? Oyaka kokosaka batwa, oyaka kotaka batu batrouble. Fini avec ces histoires-là. Vous jouez avec les gens ou quoi? Bolingo saka na Congo jusqu'à cet âge. T'es na période de bolingo ya osaka na biso na ba message na bino ya ba confusion. Moto volcan. Qui yango ya bien. Keba. Talaka ba mama wana mibale ezala Sifa ezala Olive Lembe bazai na pasi poison ese koti na nzoto na bango me alobi bakobi mate alors que batu ya opposition to mono ki dernièrement Etienne Tshisekedi abimi batu ya opposition bazo bima libanda azo permettre bango bakoki ko bima ba circuler boyamba ka bango bipa nyonso bino bozali bozo mona bango bazo circuler. Mais ba mama bato balobi les deux femmes qui devaient être les plus proches naïe, les femmes les plus intimes, une mère et une femme, une épouse, bangomi balé bakoki kobimate. Est-ce que Congolais il faut ça et la vino dessin pour vous comprendre ce qui se passe là-dedans? Papa Roger, tata oyo ngwanda lobananu, est-ce que koki kozala kolokate na makambo oyo aza koloba? Na makambo aza koloba na réalité oyo eza komonana na terrain makambo ndenge mosusu ezaki ndoki te Papa Roger lobana na ze koyebisa bino ebongi malamu boyeba ete ndenge boze komona bamama wana mibale ezala Olive Lembe ezala Sifa Maanya bango mibale baze kokende na nzela ya Lilita. Yango wana naze koyebisa bino bamakambo oyo service ya renseignement nanga bapesi ngai oyo tosololaka na bango na kuna na se ya mai balobi ete mokondi ndenge ozali komona wana mama wana azali na poison na ndoto. Poison ese ekoti ye na ndoto bango na mama ya président na ye moko mwasi na ye bango mibale asili kolesa bango poison mpo na nini po bango bayebi basekele nyonso tu yango wana alingi ete bakende na Lilita. Sikoyo na makambo nyonso tu bino bakongole ndenge bozali komona toloba sikoyo nini olingi basalela bino dessin po bondima bokokondima maloba na ngai ngwanda ta na matoi na bino te bolingi kaka nasala dessin ngai ko nazali moto oyo nasala bakelasi na Académie des Beaux-Arts te nayebi mpe kosala kodesine motu ya moto malamu te. Sikoyo bino bozali koluba ete nasala dessin na makambo nazali koluba olie bondima kaka bozali kobetisanga baturu bamotoba ezali malamu te. Bondima bandeko bondima mama wana azali kokende na Lilita kala te ye na mama bokilo na ye basi balesi bango poison ekoti na nzoto ndenge bazali wana nazali koyebisa bino bozala bato moko bozala ekenge po ete kala te bamama wana bazali kokotisa mitu na bango na serikali mpe bazali kokende nzela ya Lilita. Yango wana nazali koyebisa na bino ebongi malamu bozala bato oyo tango kosukwama ya mboka ezali kosalama bozalaka ekenge mpe bozalaka pembeni na ngai papa na bino ngwanda po ete bokozwa mwa bapala na bino oyo na kobongisela bino ntango tokosikola mboka. Yango wana nazali koyebisa bino
ndenge bozali komona mama wana azali deja ya kobeba mpe awutaki na koma nazali koloba ntango nyonso awutaki na koma mpe na koma kuna balobi ete ntango moko boye afungoli miso atali amoni mobali na ye na pembeni ayebisi mobali na ye alobi yo nalingi yo te yo longwa pembeni mpo ete yo nde moto obebisi ngai otyeli ngai poison yango wana nazali koyebisa bino ndenge bozali komona tozali kokende na kosikola mboka kala mingi te tozali kokende na kosikola mboka libita libongo leki na ngai libita ndenge ezali wana yo osala kaka mosala na yo ya kijournalisme malamu sala mosala na yo ya kijournalisme malamu po ete kuna yo nde moto okozala chef na la voix du Congo yo nde okozala chef na kotya mokonzi yango nde nazali koyebisa bino bolandaka idéologie na nga makambo nyonso tu nazali koloba bolandaka yango po ete ndenge ezali wana kala mingi te bomoni ndenge kuna na Kinshasa bazali kolenga bango nyonso bazali kolenga po ete moninga moko bana na ngai oyo bazali kuna na tele babengi nga balobi ete mokonzi ndenge ezali wana oyebi ete na butu ya lelo tokolala te bayebisi biso balobi tokende kote ya mikonga kuna po ete balobi bazali komona elili na yo ezali kobaluka kuna na Congo nasali bongo na seki nalobi ete tika bango ete bokende kobeta na bino batule kuna yango wana nalobi na mwana wana nalobi na ete bonne promenade kuna na kote ya mikonga boyoka kaka ndenge ngwanda aza kosakana na bato aza kozwa bato lokola bazoba aza komona mpenza bato lokola bana mike ndenge lobi ata kombata oyo ya Emeka Bango bandeko oyebi ko ngwanda azozwa biso kaka ke toza na moment ya deuxième république oyo tozalaki ete soki balobi nye bomba mabe tosopa oyo ke peuple bandaki kondimandima pamba ngwanda azoyeba te ke masolo ese ebongwana ti ndenge aza wana mpenza ezolekela ye ndenge azomona mama Olive Lemba ke ye na bakongo ake mpe susu na nani na Sénégal ngwanda ezolekela ye ezali mawa komona tato ya libandi biloko aza kosala aza koyokisa Congo soni oyo mpenza oyokaka bapourriture mpenza bapourriture eza pa ngwanda aza kodistribue yango mpenza na bana Congo il faut boyeba na kobatela bana na bino bien po ngwanda c'est un pourriture oyo aza kotia bato biloko ya mabe na nzoto mpona kobebisa ezali mawa mingi soi-disant sauveur asali 32 kuna alie lelo akimi akomi kolakisa bato ndenge nini ye nde azali moto oyo alingi Congo ngwanda alingaki Congo eske ntango tozalaki na Congo toyebaki ata ngwanda totikalaki ata komona boye ngwanda ye boye asolola te na bapeuple lelo moni lokola pasi ya poto ebeti ye akomi mutu ya kobanda na ndako eloko kosala eza te akomi kobetela bato badiscours na balukuta na ye ndenge aza kokosa toujours baleki na ngai ndenge ezali wana nazali koyebisa bino bopanda sango mpo na buku oyo nauti kobimisa nazali na basekele ebele oyo ebimi na kati na buku wana ilfo botanga buku wana bokende koyebisa na bato mpo ete basomba babuku wana mpo ete soki batangi yango bokomona mpenza basekele ebele bamakambo ebele nakomi na kati nakomi mpe ndenge nini barwandais bakotelaki biso na mboka nakomi mpe ndenge nini balingi koteka mabele moko kote ya Kivu kuna na shide kote ya se ya laki Tanganyika nakomi makambo nyonso nayebi ete buku oyo ezali kobangisa bamindele mpe ezali kobangisa baamerikain bango nyonso tu mitema ezali kobeta yango wana nalobi ete bino bosala makasi boyebisa na kongole nyonso asomba buku oyo nayebi ete bakongole kotanga ezali mpasi me botia bango kaka pression koloba ete bosomba buku ya papa na bino ngwanda bosomba buku ya papa na bino ngwanda mpo ete nakomeli bango bamakambo mpenza ya minene makambo nga nakomi bokoyeba basekele ya minene basekele wana soki bato ya communauté internationale bayoki yango bandeko esika bazali
chumba na bilamba pe mitema na bango ekobeta pote na kei kozwa mpenza basekeli wana na se ya mari mpenza kuna isika babombaki yango na se ya libanga mpenga na ke kopikola libanga wana na bendi basekeli wana yango ete nakomeli bino na buku boyebisa na bakongole lokola balingaka kotanga te basomba ta buku yango ata soko otangi page ya liboso ya mibale ya misato ya mitano esase lokoyeba po ete ezali na bapage ebele na yeba ete bakongole lokola batangaka te ekozala mwa pasi me batanga kaka page mitano bosomba yango mpenza botika te tulelanga na ndako ezali ebele babuku yango ezali ebele botika yango te tulelanga na ndako nalingi ete bosomba yango botia bakongole boyebisa bakongole babanda kotanga batanga buku oyo ya papa na bango ngwanda komeli bango pano bosomba yango po ete soki evadelinga na ndako mabe soki evadelinga na ndako mabe babuku yango ezali ebele boyebisa na bato basomba palado libita liboko yebisa na bato basala nyonso basomba babuku oyo ezali malamu mingi po ete bakongoli batanga nakomi basekele ya minene nakomi mpe na basekele ya mama Olive Lembe na mama Shifa Amani ya ndenge nini batelaki bango pozo boyebisa na bakongoli basomba balemba te baluka batangaka bakongoli batanga makambo oyo ngai papa na bango ngwanda nakomi po ete ezali makambo ya malamu mpo na Kongo nakoyebisa bango mpe ndenge nini mboka na biso etondi na balisese nakomi wana nyonso baluka batanga nyonso batanga po ete ezali malamu nakomeli bango mpe ndenge nini mama Olive Lembe alingi kokende na lilita kala mingi te bafuluka batanga bana Kongo batanga buku wana na sali ezali buku moko ya malamu mpenza lukuta vraimen tata oyo me tala kaka na age na ye na makambo aza kosala eza kose correspondre te bandeko tata alingi kosalela age te lukuta bino moko bozo komona kaka boza koyoka ndenge nini tata oyo aza kokosa zwa lokuta neti eloko moko ya kitoko mpo na vi na ye yango wana ye mpenza ndenge azali wana azali moto oyo ndenge ezali wana abima grand prêtre na makambo ya lokuta oyo kaka grand prêtre ya makambo ya lokuta se ngwanda en tout cas kokama papa Botamba to continue masolo na biso s'il vous plaît radio Zoumel 1000 pour radio wana ezaka matata à partir ya soki ezaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne Monte volcan oyo kiyango ya bien Keba Et les Koyoboy, un Congolais, un cadre, soi-disant cadre intellectuel congolais, azoloba que abino bozo komakaka, to boko libéré mbokaka. Oyebi que en 2000, na zongi na continue introduction pour na kita et pas ya motuna na on a bosani yangote. Na l'an 2000 déjà. Et les Koyoboy, bino ba élite congolaise, jeunesse congolaise, bozaraki ko fingangai. Tant on a bimisaki ainsi sonne le glas, bozo bois kelanga mabanga déjà et les wana beaucoup de jeunes nazaki ko voyager beaucoup de jeunes et ba jeunes wana belé na kati avion okomona motoyer ah monsieur Ngwanda c'est vous monsieur Ngwanda je vous ai reconnu est-ce que okokiko na kokiko senge yo une faveur ni nango est-ce que okokiko dédicace ngai livre na yo ainsi sonne le glas je l'ai ici en main nabi akombo na yo nini okoka Traoré. Ah, vous êtes d'où? Ah, du Burkina Faso. Regarde Mankong, Ngwanda Zamukolo, Ngwanda. Zamukolo. Ngwanda so bosakana na biso, tant que tu as 18 ans, 17 ans, 19 ans, mais pas aujourd'hui. Tu as pas mikete. Yako fan sabiso, oko sabiso lokolo zo pe sabiso bombo. Ozo lokwa mpuko kolia ko fete. En même temps kolia ako so ako popolo mu pepe.
Quoi vous mettez biso masolo Congo te pour te comprendre que vous allez premier aventurier. J'ai reçu beaucoup de jeunes gens du Burkina Faso qui se sont intéressés à ce livre depuis longtemps, 2000. J'ai signé au moins une vingtaine de dédicaces dans l'aéroport, dans les avions venant de ces jeunes gens-là. Moi, je suis sérieux. Je suis sérieux. Fini avec tes histoires-là. Na 2001, université à Burkina Faso et Komelingai officiellement. Pour na kosengengai autorisation pour que ba utiliser, ba reproduire ba fascicule, il y a ba extrait, il y a ainsi sonne le glas pour ba sala yango comme ba travaux pratiques na université à Burkina Faso. Lobby parce que votre livre, ce que vous racontez pour le Zaïre constitue un cas d'école pour l'Afrique. Moto kokioko sabaye bazoyoka ye jamais kokioko sa conscience na yeme Ngwanda zamukolo Ngwanda zamukolo Ngwanda so bosakana na biso tant tozali na ba 18 ans 17 ans 19 ans mais pas aujourd'hui tozali ba mikete yako vendre sabiso oko sabiso lokolo zo pe sabiso bombo ozo lokolo mpuko ko lia ko fete en même temps ko lia ako so ako popolo mu pepe Moto volcan qui yangoya bien Keba Radio Zoomel 1000 pour radio anezaka matata à partir ya soki ezaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne Moto volcan qui yangoya bien Keba bandeko babolingo tokomi na suka ya masolo na biso po ete minute na biso esili kokoka bandeko na banzi na mwa résumé ya masolo tosili kosalela bino moko bo comprendre déjà ndenge nini moto bazali kobenga leader ya Pareko ndenge nini azali grand menteur oyo ndenge balobaka ete moto akola na lokuta pe azali kokende na kibompaka kaka na lokuta pe bana na ye pe bazali kokende kaka na lokuta bandeko tozwi information moko na banzi tokosalela yango émission mikolo ekoya tango boyo kaka bazali koloba ete balibita babima na bana na bango ya basi oyo na masolo boyokaki nzoka nde ezalaki ngwanda nde moto ainisiaka bango selon bakisi ya prima kuria oyo ainisiaki na balibita na bakisi wana il fallait kolalaka na bana na bino o bino moko bobota ya basi meme ngwanda pe tozwi ba information alala pe bana na ye ya basi bana oyo bino bomonaka ya ngwanda bana na ye ya basi ngwanda alala na bango wana nde bakisi na bango bazalaka na yango na tangu ya Mobutu bandeko masolo wana esali somo komona ndenge nini ngwanda alongwe na Congo soi-disant aye po na bolingo ya Congo betala aye ko initier ba jeune awa ba masolo ndenge nini bakoko lala na bana na bango po ete bakoka kozwa pouvoir oyo na makambo nyonso bakosala na ndenge ya Pareko po ete bakoka kozwa succès mais tala ndenge bebisi bana na bango ya basi donc ndenge ezali wana tango boza komona bana nyonso tu ya bana ya basi ya ngwanda alala bango bandeko bakisi na bango oyo bazalaka na yango ya baprima kuya nde ayaki awa ainitier balibita
po ete libita pe bazoba bazwi balali bana na bango basi wana eza bamasolo tozali kobongisa tokopesa bino mpenza information wana po ete ezali bamasolo moko mpenza ebimi na source ezali vrai po ete 7 personnes ya masolo ya source ya tango ya deuxième république bakonfirme yango donc ngwanda bandaki kolala bana na ye ya basi okamwa bandeko wana ezalaki bakisi oyo bango babandaki kozwa na tango ya deuxième république tokolobela yango bandeko babolingo na banzi bino moko boko tala bokotala émission oyo mpe bokojuge bokopesa bapoint de vue na bino mpona kotalisa ndenge nini moto lokola ngwanda azali moto ya lokuta bandeko bozela émission tozali kobongisa ndenge nini ngwanda alala na bana na ye ya basi mpe azwi makambo wana ye nango na poto oyo na poto awa ainitie bajeune oyo bazalaki na kati ya pareko bango mpe bazoba bake balali bana na bango ya basi bokonzi yango mpe na Kongo bazwi te yango wana tokolobela yango tozali kobongisa émission wana na banzi émission wana ekozala ya kafu ekoningisa mokili po ete tosi tozwi deja baelema oyo ezali ya makasi oyo tokolakisa bino ndenge nini ngwanda abandaki kolala bana na ye ya basi na ntango nano azalaki kuna na Congo na ntango ya deuxième république mawa pe pasi bandeko babolingo na banzi tosuki wana mpona lelo bozala kaka bisika bozali na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango tobombelaki bino ya Radio Zoumel 1000 merci Radio Zoumel 1000 pour radio wana ezaka matata à partir ya soki ezaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne Monte volcan qui yango ya bien Keba Zoumel 1000 ezopekisa biso makambo oyo soki nga mikolo nakomi ebotuna nga so nakomi ndeni nga mikolo nakomi soko sakai na nga kaka nabengi ka Zoumel 1000 po radio wana non en tout cas félicitations yo koloba nini mpona radio Zoumel avait raison aïe yango ya bien Keba Chocho Christian Lusakweno Josar Mwanza Bangi tuzola sananga beto na beto mosaiko yoyo luzolo yoyo Nokosha President Bolise tuzola sananga beto na beto mosaiko yoyo luzolo yoyo Aliansi mokongwa koba Aliansi mokongwa koba Allez, touchons ça et ça Aliansi mokongwa koba Aliansi mokongwa koba Fulumuna Ibwe Kunali Tamba Aliansi mokongwa koba Jean-René Kolo Mamalantu Aliansi mokongwa
Nono Makandila Fier Jean-René Tuzolane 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 Bayaya Tuzolane Tuzolane Bayaya Tuzolane Aye Soba de Soba Sofiat Tuzolane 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 Bayaya Tuzolane Tuzolane Bayaya Tuzolane Aye Merci mingi www.zoomel1000.com ezali wana pona bino na banzete bokozala dessus et sima ya banguka nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.